Je suis là.
Bonjour, bonsoir, na balandi nyoso ya allons à Lima, Flair Mondes, au bozan direct na osiko, bon message na ko pesa bino makambo esengo, mais lelo toza na mama makasi, lelo toza toza na cimetière, ya mama na biso, wa tiko tika biso. Mama tiki biso ça fait déjà presque une semaine. Ah, nous sommes à la place de maman Yasuka, adresse de maman Abisso Yasuka, place de maman Eko Pema pour la Libéla. Je suis venu à la maison de Bozolanda, à l'événement, à la film, à la musique, à la musique, à la musique, à la morgue, à la musique. Donc, nous sommes à l'aise, nous sommes à la même morale, nous sommes à la matin, à la passe, nous sommes à continuer, nous sommes à la famille, nous sommes à la famille, nous sommes là. Ah, bien, tu commis dans le cimetière, place et adresse, il y a Souka, il y a maman, Abisso, Titi, Thérèse, ou à tout Tikabisso. Bande de gnosso, famille Mayala, gnosso, mes condoléances. Flair Monde, toujours assistance. Flair Monde, il y a assisté, famille Mayala, gnosso, na dernier hommage, maman, Abisso, Thérèse, Titi, ou à Tikibisso. Tous en étant de Souka, maman, Abisso, tous en avaient image, bien, mon bozomona, tous en équerre, dans la famille. To bandaki na ndaku, to outi na morgue, ah, tous en adresse, ya Souka, ya maman, Abisso. Babi oyo adresse à Souka, place maman Abisso ko pema pona libela vina emo bimba. Donc tozawa bandeko balandi toza la même morale na bino, bozala ra connecté. Flair Monde mambimba tozolela maman Thérèse Titi. Maman Thérèse Titi wa tiki biso na minute toza na passe makasi, tozwa susu maman wapi. Bino mo bozomona. Bozo monara ne toza na matanga, en tout cas vraiment Flair Monde kiti tina sur terrain toza na cimetière a maman na biso Thérèse Titi wa tiki biso ona so tozo monane ze kiri ya bakoko bakoko bazole la bakoko bazana pasi makasi batikali nango bakoko babia fa bakunda bapesa bango mbongo na bango ya mofinuku mwa tamoro toza na ngweza négociation ya famille na bakoko donc toza na pasi makasi Flair Monde za na matanga tobungisi parents na biso maman na biso koko na biso ya na biso nyoso azaki pona biso maman Thérèse Titi wa tiki biso maman va vena ngai papi mayala donc na minute ne toa boy fami maman mayala toza na mawa Flair Monde de Tikité, ils ont assistance, Tina cimetière. Ils ont dernier hommage à maman. Assistance toujours dans Poto, Kishasa, partout, tous Zolanda, tous les mémorial Nabino, Maweza Makasi Mingi. Maweza Makasi, Babito le Lanabiso, Tole Lanaba Obazolila. Bawa Biso Nyoso, Bawa Don Fumo, Bajiska Rigweke, dans Passi, ils ont Abiso, Nabike Binokuna Mikila Poto, Passi, ils ont Abiso Awa. Donc, je suis venu à la morale, je suis venu toujours famille Nezole là. Donc, passe na moté mes amakas, si ma rama boue douleur. Maman Lutumba Lukaya. Maman Lutumba Lukaya, Azasu Nabisote, ou à bien la combo à Thérèse Titi. Azasu Nabisote, donc, tous les sika na ya bope mi asuka. Tous à la connecter, tous à la brancher. Passe à Baninga, et ça passe Nabiso. Balobarabaye, Baninga, ma lamunatanga mawa.
bozomona ne bakoko bazara toujours autour ya cercueil bakoko non bozomona na bakoko nyoso wana za bakoko ya mama na biso lutumba lukaya Thérèse Titi mama bota ba mayala eyo nous en a passe makasi donc mara maboye passe na motema bakoko baza toujours lié na cimetière baza toujours lié na cercueil to ebité to za mamba famille awa famille mobimezali délégation tozoko barara na bino vraiment tous allera brancher ti to mona événement nyonso cérémonie nyonso ti no to kotika mama na biso na kimia nyonso na kimia nyonso donc adie mama mama lutumba lukaya yeah? Mama Thérèse Titi ah mama Thérèse Titi la mère on ne sait pas la mère on ne sait pas babi flair monde désolé là flair monde désolé là na nenga deux fois ti donc matanga yeah? Ba fan nyonso ya flair monde Balobi allons aller me couper les partenaires maman na biso ya makasi moko ya ba partenaire na biso ya Kinshasa abenga na kombo ya mama lutumba lukaya Thérèse Titi yeah? Mama ya ba papi mayala yeah? Fami mayala mana minso toza matanga mes condoléances à toute la famille mayala na sozo ko se présenter à toza de Kier na bino mawezale za partage na biso en tout cas vraiment toza la raini ba ba rabaninga malamu na tanga pasi Flair Monde c'est Tigité et Betty Assistance Nanda Kuna Morgue à tokomi na cimetière place ya adresse ya suka ya mama na biso tozoko bakaka na hommage na biso eza dernier hommage ya mama mama lutumba tiki biso lelo mama lukaya tiki biso lelo mama Thérèse atiki biso lelo mama Titi atiki biso lelo pasi makasi na famille mobimba mayala donc toza na pasi makasi tobungisi le mama ko trop cher na vie na biso Balobi ba parents baza ba nzambe ya se ya biso nzambe ya se yo akeyi to tikali ba orphelin mais na bibi longona nzambe to kokoba kaka ah bozo moneza adresse ya suka ya mama na biso adresse ya suka ya mama na biso tamoro bozo moneza ba koko bazo senga droit na bango donc ba koko ba kangi mfinu kwa cercueil balobi ava ba kunda ba pesa bango ba droit na bango neza na famille donc nyoso to mona eza famille ya ba koko vraiment. La lobby boy. Ah oui, je le bâtis. Mi balé. Boboto. Tolingo tokunda moto. Moto la moto, avant qu'on kunda ye, azakana li loba ya famille na ye. Ako ou kende bongo te, loko la taba, loko la soso. To ye bike, to zana mboka itumba. Mission de Tobato, de sa famille à Titi. Alors, Titi Oyo, tu as mon liste na biographie à Titi. Tu as un combo, il y a le tomba Makai. Ori ke kombo na ye o ba yebili na mboko kunesika tata ke ne ko tika kombo na ye ihyangi lotumba kombo ya koko aboti tata na biso alors te ko mona na difference mususu ya makati maladi oyo kufeli titi eza ko kam sangai Pour y aller, kutaye na tangu na bangu ba kazo benganga mais il fallait ba yeb sanga keno ndekuno kuna azali na passe makasi il fallait que nomo na ye azala pusana ba ke ko yeb sanga sango déjà moto akumi déjà na étape mususu na yaki pe tangu na ye to sambeli na noko to sili sili sambo après na bengi ye andimi na kombo yang pote biso to yebili kombo mususu te kombo na yang Ou bah pèse combat coco. Alors lelo yang yeyo a côté de Mabele. Mais tu sais que malade yo côté li yang na Mabele, il outil na famille té. Il outil na famille té. Kasi biso to monité. Même nani moto amona ka nyonso ele kaka Nzambe. Alors, il y a un lobby qui est. Il y a un lobby qui est.
Ok, papa Coco. Coco va passer au combo de Yang. Azana Mabele. Yo pokena Mabele. Kasili Kambo yo yo keini na Mabele. Bisto ye bien ngote. Lokola tu ye bien ngote. Ah. To pesimbela. To pesimbela. Yo pe bunde itumba. Wa longuli yo bomo ilono mukili. Ezala bato ya ya quartier. Ezala bato yo bozali na bango na makambo ndenge na ndenge. Toche yo na maboko ya Nzambe. O Nzambe akelaki yo, ye pe azongisi yo na mabele, yango na tokopesa lokumu na Nzambe po maso mauti na Nzambe. Moto pe azali lekole aleki Nzambe azali te. Biso nyo tozali na mobembo. Moto na moto na mokolo na ye, moto na moto na ndenge na ye. Kasi na kanda, na joie, na lokunya, na kindoki. Oye moto bobote mina ye te, oke koloko ye. Moto bobote mina ye te, oke kukotile makambo. Ah, yange temuna tala meso tala kuna watuka betu besu kwangu kuna kwangu tatuka buja idiambu le lunge wakana mvumbi kote ni mumafu fungula meso zu kote ni mtoke Nzambe kakumona peba koko bayamba yo malamu na kombu na Yesu Kristo amen. Merci beaucoup mon beau la nanenge membre mo ya famille auti koloba mona ya suka loba na ya suka pona ko le kan étape na biso ya kokotsa moyi na mabele donc tozalia ba tozoko bakaka na famille longo eza passe na biso mame ba bi toujours frère monde assistance de ko assister famille mo mayala papi mayala pa soza ami ki le frère monde tiki yote tozaki na ndaku toti na morgue toza siko na cimetière awa na adresse ya suka ya mama na biso abenga na kombo ya Tumba Lukaya, Maman Thérèse Titi, que ton âme repose en paix. Donc vraiment, bande de cobalans, tous allera brancher. Tous en film à Souka. Tu évites Bako Kobatikal n'étape ni ni pour tous autres là. Étape Bako Kole Kabako Kobalbe va libérer faux. Bape Sabango droit na Bangoneza na ba famille. On a ce moment dans les Bako Ko. Tous en Bangoneza moral. Après étape pour Togolik. Sabino Bomo na Nengeni tous au Kobakaka. Na dernier hommage à Malabiso. Lutumba Lukaya ou Atiki Biso. Que ton âme repose en paix. Tous en direct na Bino Flairmont HD. Donc, tous les lana bino ensemble. Nakota la ete, oyo tozali kokende kokunda lelo, azali koleka na moboko na Nzambe to na moboko ya maloba na Nzambe. Obibe biete na Genèse 3:19, ozali putulu, okozonga pe na putulu. Na mokanda na Nzambe, bazali koloba na tina na bato babengami na kokena kopema. Bage na kokopema na nzela na misala na bango. Wana matitia umele kati na biso, asali makambo na mokili na kati asosienye balobaka, pe na kati na nzela na Nzambe, tuzali na basouvenir ebele ya malamu na tina na ye, na yango na misala oya salaki, tuzali ko rendre grâce epai na Nzambe, toko sadrese lzu na ye te pambate memoire neza de oublie, mais tout d'abord s'adresser na ba vivant au biso totikali na tina te rendre grâce et pas en Nzambe na misala oyo mama titia sa ikat na biso ata sala ki yango zaki na makasi na ete mais zaki na moko azali ko produire le vol vouloir le faire Yesu masia oyo andimelaki alors na yango na kimia nyonso toko yeba na koleka na ngonga na biso ya ko kisa mokano na Nzambe ozali putulu okozonga na putulu ne toko pesa nzela na bandeko ya service ba ke ne ko kitisa kondo moyi na kat na lilita pe na ko senga susu na apotre mbo ozali pe kat na biso wana ba ko kitisa kondo moyi na kat na lilita ye akoyeba ko sala lo sambo na semana ye ko sala lo sambo biso nto tikali to kozwa moko na ba fololo ko tia na kati na bisika to kundiye bongo na suka to koyeba susu ko tombola mungongo kotika bozongi ya visula bandako na mboko na Nzambe. Nyonso toko sisa awa na ndako kuna plasi tozaki na ndako na matanga nde toko sula makamo mosusu. Me awa eza mingi mingi na koyeba kokitisa kondo mowei pe kozo alo sambo kouta na pasteur mbo kozo afololo na moto moko nyonso pona korande dernier hommage kokitisa yango bisika kondo mowei azali pe to sulisi lo sambo na biso kozongi sa kimia na lo retour na biso pe toyebi kota makamu susu kuna nandako. To sengi na service ya kokisa lilita
ekota na musala yango sima pasteur mo akoyeba kozwa parole ko bondela nde sima biso to kozwa follow lopona ko kitisa merci zoko bakaka boy ki musala nzambe ne ratso loba to zoko bana programme na biso to bengi bandeko na biso ya service ta moment oyo baya ko kotisa nzoto ya mama na biso Lutumba, Lukaya, Terrestre, Titi, Watiki Bisson, Maman Oyo, Tosana Etape en Bologne, Yanzo Tonae, on attend cérémonie de Salama Bisson, son flair monte, mon bimaban, annonce partout, poto, partout, Bozolanda Bisson, Amon, Nantena Minto, flair monte, Hdesan, Matang, Amounen, Moko, et Abaparin, à partenaire, Nabiso, Papi Mayala, à Tosana Famille Mayala, Tosana dernier hommage à Maman Lutumba, Lukaya, Terrestre, Titi, Watiki Bisson. Voilà, Tosoko Bakaranabino, Tosana Mawamakasi, Babarabaninga, Malam Natanga Passi. Tu veux assister, tu as awa na dernière adresse, ya maman Nabiso, Lutumba Lukaya, au Torobo Sanaté na vie Nabiso. Que yo kana na bino. Que yo kana biso na bino. Hein? Tu sais d'abord na mawa, ou ya moutou ya koufi, le reste du kali. Ce qui a vos années plus que un J, mais il y a un autre tiers du colo, voilà, aussi en gros, vous faites s'il fait bien, vous faites bien. Ok? Ok. Là, c'est la coutume, hein? Oui. Gila, ça ne fait pas du bien. Wana na tana tozola na cérémonie ya bakoko entre temps famille responsable moko ya famille asola na bakoko poto koba na tana biso poto zo gagner ngonga mais ba rappeler biso loko moko lelo mama Lutumba Lukaya Titi bazo kunda lelo ezaki ne mukola mbota manae en tout cas datement inoubliable na famille Mayala Mobimba Bakoko bandeko baza balobi mukolo mama botamara lelo lelo ne mama koksi 71 ans obizo sto bengaka mama tokunzie mukolo na ye ya robotama en tout cas vene mama to robo sanate to ibite famille za bozomo na bakoko baza na posa pe ba rendre dernier hommage na bango na micro ya Flairmont HD ide na bango ezani ntoro de découvrir on na bino famille koko to ibite bolobi ni pona cérémonie na roloba to na na roembela koko na roloba iloba Merci wana bozomona famille et ko négocier na bakoko. Balobi wana mbongo ezopesama, mbongo ezopesama, famille pesi bakoko droit na bango. Bandeko ba pesi 20 dollars donc na bara loi 30 dollars mais bakoko ba boyi hein mbongo bimi 20 dollars na 10 dollars donc 30 dollars 20 dollars en dollars na 20 000 francs congolais mais bandeko bakoko ba sali mo complication donc tozo continuer en négociation bozalara branché connecté tozo ko ba na programme na biso ya ba obsec ya mama na biso Lutumba Lukaya oya tiki biso mais tozo sa la symbole tozo yo kana pour Kouti, mais à la soute. Mais tout ça, la symbole. Il y a un mot. On a Coco Nabino. Merci. Voilà tout le monde. Bah, tu vois, si la Naba Coco, bah, le bi, montagne, ça. Wana tozo mona ndenge service ces une zoto na moyi nzoto mana biso Lutumba kokotse na place adresse ya suka na e
biso moko tozolanda ndenge évolution zokende wana bazokotisa nzoto ya mama na kati ya libulu adresse ya mama ya suka nzoto ya mama na biso yango esokota na kati ya lilita tozolanda image malembe malembe tozolanda image malembe malembe et tozana pa mayala tozoya na sa volato volato Alléluia. Amen. Est-ce que tu veux que tu la colle ma boko makasi? Oezali tango ya souka na vie ya mutu ezaka na douleur à séparation nazana mwa maloba mi balé misatu na Jean chapitre 14 verset 1 à 3 Bible dit que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi, car il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit, je vais vous préparer une place. Et lorsque je me serai allé, je reviendrai, je vous prendrai, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Amen. Waneza maloba ya kolo Yesu, azayi ko kabora ba disciple na ye. Na lobaka toujours dans moment oyo, tozana mwa réflexion mouke. Na ina réfléchi na bino sur l'invitation. Ce qui m'a eu invitation, et le quoi de bosso, à tel rateni, et à la mariage, et à la nini. Mais à votre une invitation à Lola, invitation céleste. Et le quoi de bosso, à la teni. Or, ma teni, nous sommes lati, ma uniforme, ma veste, ma versace, il y a un autre remarque à votre invitation à Lola. Bande quoi, alléluia. Teni pour que na Lola, Bible bina romain, et zakaka moko, teni ango, comme on a eu ce massia, moutumoka le bamen. Ce qu'on a dans Jésus, on a dit dans Lola. Et ça, l'église, l'école, l'école, mais moutou a bon mot, a yambi Yesu, Yesu l'axienze là. Yami balé, nazolo bakana quelques mots. Ce qu'on m'a eu une invitation terrestre, à talaka, moyen y a déplacement. Donc, ne t'y bat moussousou, ba yé, na métro, ba roué en avion, ne t'y biso d'outil avion. Poto ya na matanga, ba msu ba zuba fula fula, msu ba zuba boitu. Donc, transport nyoso, eko komisyon invitation. Mais pour koma na lola, voiture o matate. Moutou moka le bamen. Metro ko matate, avion ko komate. Donc, pour que na invitation céleste, il faut kaka. Psaume 89, verset 49. Ba le bi, nul ne peut vivre sans passer par la mort. Donc, mama Lutumba, Titi Thérèse, a utilisé transport pour me mener à Mboka Lola. Moutumoka le Bamen. Yangon a tozo lia, tozo lata, tozo mela. Kanisa ke liwe zé de Boussolayo. Liwe kokozo, anytime. Le Boussolobara, en Amérique. Anytime. Tale bela bat bakoufina corona. Son zamba tiki yo, ou le kibangote, po bongwana. Po bat bazo sambe la memote mamabe, ko yina, ko swana, même la matanga bat bazo yinara. Donc, ce qui m'a dit, mes amis, la journaliste, osez la pasteur, osez la nani, il faut m'y tenir à la bise bon. Amen. Amen papa. Donc, la bise bon, quand on a un peu de temps, on a un ce qui m'a dit, invitation, il faut atteindre l'air. Je suis dit, l'air. Je suis dit, l'air. Je suis dit, transport. L'air. Ce qui m'a dit, invitation, l'air est à terre, qu'on a on a une invitation, bandouki. Et à la matanga, on va dire, et à la veillée, et à la communion, et à la mariage, il faut appeler ça l'air, et à la veillée. Donc, à ce qui concerne les vétérans terrestres, il faut regarder l'air pour arriver. Mais pour la Lola, dans la version de Jésus, il faut dire qu'il n'y a pas de à ce qui concerne l'air et le jour, personne ne connaît. Ça, c'est mon père. Donc, il y a un catholique qui dit Tomilengele mala. Parce que toi ebi mokoloté, toi ebi ngongaté, mutu moko le bamen. Donc devant yo ozana biloko mi balé. Ozana liwa et puis kozonga na Yesu.
Yes, bouger parce que nous vivons le temps de la fin. Tant il y a l'Odyssée na Philadelphie. Bato ma bena malamu mbuma ma bena malamu ti ekoma na suka ba kolongola malamu ya mabeba tumbi yango. Ndengo zovana wana yebake Yesu azozonga. Na sisi langa awa puna ngaka na pesa mo exhortation oyo. Mais na pesa ka toujours exemple moko na mboka na biso kuna ponga na uti musika. Alors ne comment tu as la route minée de bien on va highway bien en face bien on va autoroute donc on a la 6 voitures au cadre possible donc on a mangu makas alors ce que on a highway na autoroute au coin côté le matin au coin peu yamba mutu to kon ne va te ça ça mais la route ba okanga yo so ba munyo ba kangio mais mutu pourquoi c'est qui na balabala so sala kabo ba tu so ki mbana bangoyi papa. Alors, nous sommes tous pour que nous ne nous autoroute, à la route, à la route. Et là, il y a un pont, il y a un. Alors, nous sommes tous les voitures. Kimi, il y a un fort homme. Dans la Kimi, nous sommes tous les gens qui ont été mis en route. Nous sommes tous les gens qui ont été mis en route. Nous sommes tous les gens qui ont été mis en route. Nous sommes tous les gens qui ont été mis en route. Parce que ba ange bazal dans ba trompette ba simbi boy ba ose la ka signal son signal ba ba betiye so zongi alabino binini a répéter deuxième fois mutona limwe tanga limwe muta ko kumba ba ko tambola bo nyoka nyoka ko tambola nyoka nyoka te ba police ba muni na rada ba landi et ba termisi voici mon ko bo so mon na kat bo pourquoi so tambola bo binga ite na yambi mutu moko mutu wala lo bina ngai. Nate ya batu tote ya batu boye sani kozongo ba personne lo bali susu albi osa 300 personnes oyibisi so mukola lelo ba police na biso ba fukambi ba albi yambisa biso Yesu pe yambisi bango Yesu mutuma ka do ba men talaka information talaka makam ndeko zwe ka mokili mokile komi na suka bientôt le monde va finir toyibi mukolote toyibi pe ngongate bango baza heureuse po ba keyi na bango avant. Bazui tant qu'on s'est préparé, mais yo koye baté tant sozo bunda ye sozongi ou bien le wae zuyo okende wapi tika nzamba pambola bino. Amen. Beta maboko makasi na lingi na sambela après li bon de li okopesa nga mbeli ya maison yo olingi nga mingi. Yo okufe la kinga ai poete ngana zwabomo yemba alleluya nga na lingi koloye Yesu alleluya na Yesu. Onga na lingi koloye Yesu, alleluya. Kolo topesio merci na sena mo ina lelo yo zali mettre à temps pe na circonstance et lo ko mokote e ko ko sama na bomo ina biso ce qui o permettre yangote liwa ya mama ya koko ya tantine ya grande sœur yo yebaki yango. Lelo malobano zo kokisama ningo roba ke utaki na mabele okozonga na mabele topesio merci pona kimi na libota mabota nyonso bolingo bobote za na liwa oyo nzamba te ya biso molimo nete ya biso poto za na kimia na kombo na Yesu ndo tobondeli. Amen. Amen. Merci beaucoup bozu komona etap pasteur atuko sambela mama tobanaki na nzambe to kusukisa na nzambe. On a pasteur à la cérémonie naé à Kouboa Kamabele naé Liboso. Bison sotozomo na cérémonie pasteur à Zosala après le sambo pasteur Palinga Boa Kamabele naé Tolanda. Biso basali l'Nzambe. Ba oyo bazali komema pepe l'Nzambe na nzela na Nzambe. Tozali kokokisa maloba oyo iloba mina Genèse. Comme tu as fait ceci, c'est par la sueur de ton front que tu gagneras ton pain. Okolia lipa na motokina yo.
pe ko bota na mwasi pase ko za na makasi yo uta ki na mabele okozonga pe na mabele mutu moka do bamen lelo le 1er juin hein 2021 tozali kozongisa nzoto ya maman Lutumba Titi Thérèse na mabele esika utaki au nom du père Wana tozomo na cérémonie pasteur azo sala to uta mabele to kozonga mabele amen merci beaucoup tozoko bakaka pasteur asisi lo sambo nae pasteur aboki mabele bozomo na bande konde bazobwaka ba fleur to comme une étape ba fleur koko famille mutu nyoso tozo chaka fleur pona kokunda mama na biso avec honneur kana bino fleur mons hd assistance toujours toza awa na étape ya kobwaka ba fleur na kati ya lilita Tuzi kula ndabe tapu nyoso nenge bandaki, tuzaki na bino na ndaku, tuzi na bino na morgue, awa tuzaki na bino siko na cimetière, na moma ya bobwa ki ba flair. Wana tuzomo na libota nenge zoko ba, bazobwa ka ba flair, pona kula kisa mawa na bango ya suka, pe pasi na mitema o batikali nango, ya kokabona na très cher na biso moko ya fami, bali ba parent, bazaba nzambe na biso ya se, fami mayala, euti kobungisa, nzambe na bango ya se, na kombo ya mama Lutumba Lukaya, Thérèse Titi, vraiment, tozoko bakaka, tozoko ba flair monde assistance, hein, étape de flair, tozoko la paix maman boire flair nae, bino mon bozo mon famille zana mawa makasi, baromi ko bima bima jamo ko moro presque to komi jana souka, araneza adresse ya souka, ya maman na biso, Lutumba Lukaya Thérèse Titi, vraiment flair monde était là en assistance toujours, ne tolobaka, ba yeba rabaninga malam na tanga pasi, tozoko kina bisengona, papi mayala. Lelo tozo kuna mama, donc vraiment, bola na biso, pas ces amaka, si bouti ka biso te, toza de kere na bino. Oui, j'ai battu. Ah, mimi. Ah, mais arrête, on pouka na avance. Oui, je vous salame. Ya ou, tu m'as donné, je vous salame. Moi, tu m'as Non, tu es chargé. Non, filmé non. Banzela na bino ebele poboya kolela elongo na biso yango biso libota tolobi to pesi bino longonya makasi na bolingo na bino botase pa na biso na lolenge ya kolela obolele elongo na biso uta mokolo matanga bandaki pe lelo toke kotika kondo moye na Na lilita. Yango, biso famille to biboye. Mwa mgonga moke o yeza kolanda. Bande kona biso ba koleka.
pona koka bona bino mwa mai eza kaka elembo ya lolenga ya kopesa bino matondo kasi obo sali eleki obito ya kozongisa la bino toyebite nzambe na lola Yesu Masiya akofuta bino ya motuya yango tolobi susu boye na sima ya kozwa mwa moke ya komela to déclarer te to lever matanga pona ba amie connaissance na biso bande kona quartier ba lingami to gebi ko lever o ezali retraite de deuil sika to kotiki la kaka na libota pe moko na moko libota yebi bisika o to kozala pe kosola manka moke moke tito ko gelo panza na kati na libota kasi mingi ya kolobeza ete to pesi bino matondo mingi na lolenge bo participe e bandeti na suka na makambo oyo tika ete Yesu Masiya nzambe na biso apambola moko na moko matondo mingi baleka ko sala mosala e bonisa maki na tina na ngonga oyo. Merci beaucoup. Nous sommes maintenant de retour. Bouta comme on a biso to utaki morgue, morgue to kenda ki cimetière, siko to zongi to zana résidence familiale ya famille Mayala. Ah nesika bomoni va supposer ki ba décoration ya maman na biso, wa tiki biso lutumba lukaya. Ba bengi na kombo ya tete titi. Wa tiki biso lelo, fleur monde zo continuer ka assistance nango, to ba ki to za de cœur na famille Mayala. Donc on est ensemble. Bon moni que famille za to vandi, to bani ko zonga mwa muke muke, to kena ki cimetière na bandeko, mais na mimiso to zo zonga mwa ndam ndam. Na mo déjà ki pali boso to ki nango e komi déjà wana, be ki pami balé zo ya tito ko ka biso nyoso. Maman mbote ya. Maman limbi sa biso to déranger mwa muke, oza micro na biso ya Flairmont HD, oza nani na famille o. Nazali maman Leki, Leki ya titi. Maman Leki, Leki ya titi, kombo nani? Maman Julienne. Maman Julien, tu es bien, Flairmont, tu as assisté, ma tante, on a bu ce temps en passe, tu es bien, ben émotion dans les années. Émotion dans les années passées, on a tous allé qui a canaillé. Le coin a quitté ça, on a zala, car a bu ce mi balé, car le col a été attiré, on a passé, on a monté ma. On a évité ni na koko lo banana, ni na koki na sala, donc fin on a zaka kaboye. Nazo mitare la kaka nzambe, soki nzambe pa tikinga, soki pe bango ba tikinga bana, na ebite. Na ebite soki na kovivre sou mikolo milayi kati na mokili oyo. Po ya ya nangaza laki nyo sopo na ngai. Ya nangaza laki nyo sopo na ngaba leki nangaba za musika na matadi, na za la kaka na ye na kishasa. Apari ye na za na mutu mususute. Yangwe zo pesa nga pasi. Merci beaucoup boti kolanda mama na biso ndenge a pesi ba emotion na ye donc famille ezana mawa makasi bande ko tozana pasi makasi to ebite pasi oyo eko sila biso mukolonini eko kene maleme malembe tozaka na libota awa to tokosona mama bande ko pe msusu bazawana to meka ko partager na bango mwa to yoka ndenge nini famille etikali na douleur to pe ba connaissance ba relation etikali na douleur. Libota mo matozo ko bakaka to ebine nini ya kolobate to zape bande ko msupe ya famille bayaki. Liboteza munene, liboteza munene. Merci beaucoup balandi tozo ko bakaka na hommage na biso ya matanga ya mama na biso lutumba luka ya watika ki biso. Ah toza na résidence familiale bino mon bomoni bande konoso bazawa. Merci beaucoup ezala ki bongo Flairmont. Flairmont équipe technique of my Flairmont to ki a an assistance ya DC ya mama na biso lutumba luka ya Thérèse Titi watika kibiso matanga za yavena nga papi mayala vena nga papi mayala mikile siko zali Flairmont etika kiote kitaki tina terrain to sali assistance na nenge elongo bani. Merci beaucoup tozaki na ndaku bo mona bilili ya morgue bo mona pe bilili ya cimetière et puis toko suk sa bilili ya ndaku a boza la connecter ba bonini so ya biso ya Flairmont. Merci beaucoup na batu balandi biso, merci na papi mayala, merci na wadon fumo, merci dembo momo sa mandefu, merci na tout le monde a ti présence na kasa matanga. On est ensemble, il y a pas de souci. Merci, je vous remercie.